To abi ke mona mwana mobali moko boye, Karine Mokonzi abeti. Karine Mokonzi abetaka ye te. Okomprendre, moto abetaka ye Karine Mokonzi te. Donc depuis Karine, yango moto abetaka ye Karine Mokonzi te, parce que depuis wana atikala. Eske ezalaki motema mabe? Moto aza jaloux na vie na ye, atika kobonga te. Mais ngai apesi ye devoir, nayebisi ye ke mopala nafutelaka wana ya palais flat Bandal, ya vandaka, aza na Bandal, na Bandal, me na ndenge bakati boye. Kutubiriki aza na Bandal. Aza na Bandal, mais ya flat flat wana soki ezalaka ndeni, oye na osololi le 30, ofuta mpo bapesaka mbongo ya nini te, bagarantie te. Me ngai soki napesa mbongo ya garantie, mpo soki otie tembe, tomeki mpe ngai mpe nake nazwi wana. So ata osokoli na osokoli na oye na émission, ovandi ma na kiti, ozwiki mpo olobela mama Karine, porte parole. Nga mpe porte parole, oh, porte parole makasi, bapesaka nga 5 $. Ye mpe porte parole makasi, bafutaka ye na YouTube na compte ya kombo ya Karine. Osola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV ya bino. Sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, toza ensemble. Sida bilele na ndenge ya indusa, Victoria certa, amen. Tiki. Bonjour très chers téléspectateurs, bino bozolanda biso partout dans le monde à travers site na bino Congo Victoria. Eh bien, je suis là, Jemima Ibé, le gros bébé de la presse congolaise, la femme du patron. Voilà déjà, bonjour. Na bino tout bolanda biso. Là, je commence par mon général Jeff Makayabu, Tata Bilanga Bio na Bio, kuna na Dallas, hein, donc moto yo alo azana anti-formol là, donc il y a les sarabatu pena biloko ya naturel, il y a bio na bio. Donc salutations à vous, mon général, et aussi merci encore une fois à Dadi Mabibi Mokona de la commune na Paris, hein, donc Ado Senga, maître Sengi Kingasen, toujours toujours mon vieux depuis la Suisse, ba gros bisous na yo Guilain Congolo Mokondia Strasbourg. Et pour na clôturer, hein, dans la moto, celui qui acheta, qui installa, mon boss JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas, boss azalaka moko. Voilà, sur ce plateau, tobenga yango te ke toloba nini, droit de réponse o toloba nini, parce que bacharge baza ya kosilika. Totali émission babi internet oyo, makambo ezoluka na niveau tokende yango eza vraiment mabe. Lono ya mino muna, l'artiste aza na makambo ya koloba. Batraite bango, bafutaka bango 100 $, bakabolaka 5 $, 5 $. Biso toya 6, so bapesi 100 $, bokaba 5 $, 5 $. Siko oyo ekotikala mpo moteka eza nango na sens te. Tozosola mambo ebele ebele. Merci beaucoup na l'heure nsima caméra, merci na Darcel Easy mpo na montage. Naza na mona l'artiste, le roi de Makiki et le roi de Makembese, ye moko yeyo nyonso. Mona l'artiste, bonjour. Bonjour Jemima Ibele, bonjour na bandeko nyonso balingaka biso. Merci, Nzambe aosala biso grâce ndenge tozomonana, ndenge tokutana, bafanatike balingaka biso. Merci na autorité morale oyo bato lelo bandimi ye, oyo bato lelo bandimi ye. Tantine moko boye ya mwasi, mama Emili, aboyaka ma ye moko aconfirme te. Autorité morale azalaka, andimi vraiment autorité morale, autorité d'artiste bien. Bravo, boye nde biso olingaka, tolingaka ta topesa message. Message mpe ekomaka to message ekotma, osanti ke makambo oloba ya capté, ya capté. Merci na bandeko nyonso, bana membre tout balingaka Karine Mokonzi. Kalami te, fête na ye mpe ekoyinda na bakindi ya biso. Kozala na boîte moko wana, tokosouffle bagâteau ata na poto, mais tozala na ye par rapport baimage na ye, par rapport makambo moni eto Samuel alaki. Ntango nayebisaka bato, nayebisaka bino, moko mosusu déjà ava, ntango akufi, ava kufa, aka fanatique ya Karine Mokonzi. Karine Mokonzi aka fanatique na ye, alingaka Karine Mokonzi makasi. Donc yango moni matanga na ye, batiaka nzembo wana Arafat, Arafat alelo alelo, bakotilango matanga. Baartiste nyonso bakendaka, mais matanga ntango ekota, batiaka nzembo wana. Yango moni jour na biso eto taka alingaka mpe Arafat mingi. Omoni akendaka kose présenter na kati ya carne, atali nzembo mwasi oyo ayemba, azwango wapi, makanisa nani. Yango mona nde oyoka yango na kati ya nini na ye. Donc ya plaisir. Niveau world, parce que bato ebele, baartiste mpe ebele bayemba banzembo. Soki ezala baMessi, soki na baCristiano, soki na batu ala joueur moko boye au monde entier. Oyo batala ye monde entier, ntango ye atie ezala nzembo wana ya blague te. Namona Karine Mokonzi alobi, alobi, elobeli, olobeli yango te. Donc a mutu moko boye eza no a chanteuse numéro 1 lelo na Congo oyo bato fo bandima ye. Donc oboyi eske okwani? Le Roi de Makiki nde boza wana, bozwaka 100 $, bakaboli, bokaboli 5 $, 5 $. Esalinga bien vraiment. To abi ke mona mwana mobali moko boye, Karine Mokonzi abeti, Karine Mokonzi abetaka ye te. Okomprendre, moto abetaka ye Karine Mokonzi te. Donc depuis Karine, ezalaka moto abetaka ye Karine Mokonzi te, parce que depuis wana atikala. Eske ezalaki motema mabe? Moto aza jaloux na vie na ye, atika kobonga te. Mais ngai apesi ye devant, nayebisi eke mopala nafutelaka wana ya pale flat flat yango, bafuta yango te. Place yango? Nayebi place yango bien. Oh, ngai amona Bandela ntongo ekokata te, kokata. Bande ebe na Ngiri? Te, na Bandal. Ya vandaka, aza na Bandal, na Bandal, me na ndenge bakati boye. Kutubiriki aza na Bandal? Aza na Bandal, mais ya flat flat yango soki ezalaka ndeni, oye na osololi le 30, ofuta mpo bapesaka mbongo ya nini te, bagarantie te. Me ngai soki napesa mbongo ya garantie, mpo soki otie tembe, tomeki mpe ngai mpe nake nazwi wana, nazwi wana. Me ngai na avanda epa na ngai, na avanda epa na ngai, me nazwi wana mpona lakisa ke ba 5 $ bapesaka biso te. Ndeni na ozwa yango, biso ozwaka nde mbongo makosasi bana mambo, bato basololaka na biso, bato balingaka biso, ocomprendre. Donc ye eza yango ke ezuwa ke motema mabe. Taka moto alobaka bima o Grâce Mbizi, abengisanga, nakenda mpona bima nde boye, nayoka solo boye na bando otonga Grâce Mbizi ya, ocomprendre, tonga Grâce Mbizi, abeta Grâce Mbizi makembe na temps. Na okumisa Karine banda kala, sikoyo elo nini ese tokanda, bakanda wana babetela ye? No, tout le monde azala porte parole ya Karine Mokonzi. Botiaka tembe, tomoni on preuve na émission 45 minutes, 30 minutes, komboka ya motu moko, bafanatike na ye. Ngai sano biso boloba, balobaka biso kaka te, tolobelaka ye, bino mpe bolobelaka ye. Pourtant bozwi temps. Ngai alobango so naki mwana mwasi, nalingaka na ngai ndeti Jema Ibele te. Omonanga mokomo te, naloba kombo na yo, omonanga mokomo te na émission. So batunga question ndeti Jema Ibele, tomoni na tiaka, ah, sauter question wana. Tomona yango bémission, papa chéri bayambe na émission, atuni question na ti changer page, tomona yango, ah, changer page, ah, ah, namoni page oyo toleka yango, osentir toleki page ya papa chéri, a boucle osentir, c'est pas pareil, boucle otuna te, ocomprendre. Mais so omoni ke motu mo batuni question, départ nde olobela yango, seke ekotaka ye, ocomprendre. Merci honorable na biso Jean Marie Lukula, azosala fierté ya mboka na biso vraiment, oyo bato ebele bango modiembela ya na ngai, ya na ngai. Mais nzoka nde mpe napesi Dede mpe mbote. Dede ayebi ebiangi avande epa na ye. Na ndeni? Na ndeni. Navande pa ya? Ocomprendre, ye eza yango faute na ye te. Ye bato nyonso ya Lumumba, président biso Lumumba, papa na bakanga, omona batiaka nini wana, papa na bango ye, papa na bango ye, mutu tout na vie ya koza mpe kaka so amoni yo kaka omesi 5 francs nini boye, ya na ye. Donc eza yango ndenge bato bacomprendre na bango. Mais natali video wana, Le Roi de Makiki ye moko azoloba, aza kose contredire na maloba na ye. Ye moko te moko alobi okuti ya Jean Marie Lokosa na nga o tika wana leki na nga. Donc mo te ye moko makambo olobo motu ebebi. Nzambe, Nzambe soki amosala, alakisa soki okoti na émission, ata osokoli na osokoli na oye na émission, ovandi ma na kiti, ozwiki mpo olobela mama Karine, porte parole nga mpe porte parole. Oh, porte parole makasi, bapesaka nga 5 $. Ye mpe porte parole makasi, bafutaka ye na YouTube na compte ya kombo ya Karine. Bon, soki oboya moto abongo, pwani oboya biso? Toyebi ke so osala émission na YouTube nde tolobaka epesaka mbongo. Boto bovandi, boluka nini? Boluka mbongo. Donc elakisaki aleki bino banda lelo tilo bocompare. Aa temps te ya kovandaka, calcule bino ye na minute akocalcule eloni nakobeta mpo Messi mpe ayoka yango, eloni nakobeta nde baCristiano, eloni nakobeta. Ana temps te ocalcule bapetit garçon, bapetite fille, bafille mo boye solo, bafille mo boye baza salité, fille mo boye po po akosesa docteur de bourgeois aza na ye. Le Roi de Makiki nani Kutubiriki bielo mo babeti wana aparvenir koloba ke non, ntango atuni question bamoko, mame mili alobi ye batata mibima la mandefu bozobina wana, bamoko atake bamoko yo na zini. Esali ngai elenge alelo, ah, moziki alelo, ah, katango autorité morale internet. Esali ngai elengi taka sikoyo yo reconnaître oka autorité morale osere ekotaka bino. Yo soki oza moto akokumisa yo te, mpo bayebi comportement no mabe, bayebi ndenge affichaka, bayebi yo nde oza bongo, fille mo boye, fille de problème, fille mo alinga bakisi bato. Okomona motu obe, motu mosusu aza kozala 200 $, mais ozwi kaka 100 $, amona 100 $ wana ebele. Motema mo obenga yango kento, mosusu abenga yango kifiantita, soki fiantis osentir onga kento wana. Bafille yanso azalaka bongo, andokela mwana bato zuwa peti na yako abetela biso. Fille mo boye, kombo ezalaka nani? Kombo na fille yango na bosani kombo. Andotambola na yako abetela biso, abi bolanda nde azala bongo. Ye nde abongo akangama na kombo ya Carine, nde abongo motema mabe pe asimba ne bakisi. Toza na voice na ye kala mingi tobimisa yango. Oyebi bango mpe nozoloba yango boye seke maître yango mpe namoni ke donc nakoki te nabimisa ye. Aza fanatique ya Carine Mokonzi, ye nde abengaka ye baa te, abengaka o naleka ye Carine, naleka Carine. Bonga na naloba na kosa. So oza na tembe. Aleka Carine na succès. Nde abongo azalaka na kisi. Ye abulaka ke Carine Mamba asala eza kisi. Nzo ne Carine Mamba asala eza yango étoile eya ta mutu Nzambe ndenge azosala grâce. Ye sikoyo abula ye bongo yango oyo nde na boye bopesa ngai ke ah, bon maître anga tala aseka bi te boye na boye ba voice ne ezali babomba yango très kitoko. Répondre kaka par rapport makambo oyo bango balobi wana. Ye ntango azoloba, alobi batuni babi ofinga bamama mpo na nini? Abi nafinga bamama parce que namoni naloko ofinga te, fo nafinga eloko moko bekoso. Ah, omoni sikoyo ye moko acomprendre abi Karine afingi kota suki suki kitoko, kota misu misu kitoko, kota taille taille kitoko nyonso. Karine akenda atina ba plage, asokola, alati eloko ya mokuse, mais ye sikoyo amema ye na plage, omoni eloko alata, pantalon molai ezobanga makolo ne eza ndenge nini? Ocomprendre ya fille ya plage te, fille ya nini te, fille sexy te, fille eloko te. Sikoyo ebongaka mwasi fo ozala sexy ndenge azala sexy. Ye aza ne sexy, nga aza sexy. Yo ya sexy. Eh, moko mosusu bameka mpe mai mwa, mais sexy makolo, sexy nyonso, sexy. Oh, yo mwa mobali oza sexy. Nga sexy ate lokola fille ala aza sexy te. Nga kundu ya kolinga bilo ya mikuwa mikuwa te. Osanti mwasi mokuwa mikuwa ombwani, mwasi ebongaka vi moza mwasi, osanti mwasi eh, mwasi pete, osanti mikuwa eza te, mais mwasi oya boye mokuwa okoyo mokuwa. Ah, mwa oseke naluka na nga ta na bopondo nakende nga eh, Vadi Tambwe napesi ye mbote eh, oyo comprendre nakende nga ta bopondo mpo eh, wana te eh, ah. Bino nde boza mama nde aza bongo, azokumisa bandako ne. Yo sikoyo bacharge, ovanda na studio mwa moke, aza na parte. Problème eya te, navanda na studio, mais navanda na studio eza douche na kati, makambo ya bien kitoko, nafuta yango mpe cher. Ocomprendre bandako bango bafutaka na bafutaka ndako, moto moko ata bafutela ndako ya 300 $, bafuta ndako ya 200, 250, eza ngo mpe so nazwa ngo, nazwa na ngango. Ese lokumu mpe mwasi oyo babali oyo te otutela to tutela ndako tolo te. Mwa bon mwasi koloba aloba mambo oloba ataka mwasi aza na erreur ya maloba na place oyo babala bake basente. Comprendre eh, basente abota 2020 sikoyo abotala nani? Mobali ayebani te. Julien botala ta aza mayele ya toyokaki ozoloba bongo bo bamo contre Julien o te Julien omolo eh, bacontre Julien. Et puis Julien tali ke non, oh, on est comme ces missions, on est toi contre contre, mais peut-être osala nde mosala ki professionnalisme eza te. Julien, merci ndenge oza mayele vraiment, osala mosano kitoko. Moni bakata baquestion mosusu otali moma ke basengi abi question. Julien otuni ngai mabe, bato baoseka ngai, baosekaka, bakata bakataki. Donc ndaza bongo sikoyo nayebi te zembe yango akozwa yango, akotia mbongo mpo bacomédien to mpo bamusicien to mpo bane mpo bamusicien mpe baye bacomprendre ezalaka ke eloko mo ezala na kati ya nzoto na ye, bato nyonso bacomprendre donc. Eloko nyeko ozalaka wana maladi te. Batangaka kombo te, maladi wana ebangisaka nga pamba pamba. Nde na boye ndeti nga boye nangosala moi fala oloba contrôle me nga sikoyo nangosala contrôle likolo na ye te. Comprendre ye sikoyo toyebi te, tobangela baboya bato na bana bato mpe babi yalaka soki akangama na mwa mobali trop, atia bambongo ebe moko tie to 200 $ to 300. Akabela ye mo mibali bambongo. A makasi koto wana kosala je te, ye makasi na ye yango wana. Donc ye oyo balobaka banini, oyo balobaka banini, métier mosusu, moto métier numéro ya motu 1 ya makasi ndenge kotia mbongo bato babima mpe yoka age ya bien, ana 29 ans. Ye Eh, kala mingi takosa 30 ans. Oh, nga nayeba ekala aza 29 ans te. Aa 29 ans, aa 29 ans. Nga nayeba ekala, nga naosala no théâtre kutu epa v président nanga V12, nazali pa Caleb epa président V12 naotanga, azali na age wana te. Bon, sikoyo banda ntango ozalaka ti sikoyo na 29 ans, nayebi te lokuta. 29 ans, taka moto aza na 29 ans, sikoyo tosani kala mingi te 30 ans. Mais soki eloko esala erreur eza nini? Baa na erreur ya maloba na erreur ya baparole, bakanisaka te soki ozwi zemi to nini, kozwa no zwa no zemi, soki ozwa zemi botelo, soki boso obalabala ngo okalikila Karine Mokonzi te. Karine Mokonzi atikali bolekisa ba air te, bosala banini te mpo okoma soki ozwi zemi no ya Karine Mokonzi osala be. Karine Mokonzi, Karine Mokonzi asala vie na ye tout droit, akalkila bino te, akipa bino te. Karine Mokonzi, bato ando calcule ezalaka bamusicien oyo bayebani yebani yebani, lelo abongisi atiani pe na bango. Siko bino bocalcule na ntango bino bocalcule, boluka makambo na bino, boluka bavie na bino, boluka makambo na bino. Ocomprendre lelo osali chaîne na yo, soki osango mpona komba Karine, oéchoué non. Ye ta na ye mingi babule sikoyo na minute oyo ba Jennifer Lopez abule, ba Shakira abule, ba Beyoncé aluka akangisa boye. Céline Dion mpe avanza bazwa ye molimo na ye, basala mo eloko mpo Céline Dion akoli aprouve so eloko te. Eh, jusque ozobule comprendre na Côte d'Ivoire na minute oyo babule babengisa ata yaya hommage ya DJ Arafat ndenge to ayoki yango bongo bato bino bobule kaka fo tolobelaka ye, tolobelaka ye. Bon, merci na baporte parole na biso nyonso oyo basala mosala bien. Mwasi wana na garçon wana mokuse basala mosala très kitoko, na osepela na mosala na bango, na sepe na mosala bosalela biso promotion. Promotion ezokota biso mpe, promotion ndenge ezokota ezosala biso bien. Merci vraiment na bango. Voilà, donc bapesi bino merci. Donc merci pour la promotion. Bokoba bongo kitoko makasi. Oyebi ke internet oyo ekomi nango ndenge, il paraît nga nayoki kutu, nga nde nabona nayoki oka nde na son mpo na bandaki oyoka ebande bepesi nga na bikata, nayokaka na continue su te. Abir afingi bino saleté. Non, mama, faut finga biso saleté mpo ye nde première saleté du monde entier. Première saleté du monde entier eza ye. Asali contre balosi makambo osanti nga ayebi ndako bien. Moto ayebi ndako bien, nakotumba ndako soki natumba zamba, nakotumba ndako ero problème. Biso oza bato alelalela basi te, comprendre? Biso bato olelaka basi te, nabi te na danger, mais to bato olelaka basi te. Mwasi na ye aleki Afifi na Afifi, mwasi saleté. Afifi ana Sénégal, ana poto te. Afifa bongo, Afifa Afifa ayebisaki ana Chine te, ande na Sénégal. Afifa ayebisaki poto, Afifa akobanda oyebisa no ndenge Afifa alesa ye bapoisson, Afifa alesa ye bathomson, Afifa alesalesa ye mpe. Afifa aza temps calcule te, comprendre? Avant finga mutu, zwa na mwasi no mpo tie, comprendre? Faut tala sikoyo bacalcule wana mpe. Afifi so otali bien, ye nde abosani, asala erreur, comprendre? Moto alelaka mwasi na vaya no, yo moko olelaka fo nasombele miliki, fo nasombele boye. Biso poto yo awa bando sala dépense. Bongo osala dépense te, yayelaka eloko te. Moto alata bachemise, aliputa eloko soki esalanga mpasi, ayiba caleçon na nini yango, tobengani na base, ayiba caleçon ya Kenzo. Ye mokenzi, Kenzo mokenzi. Kenzo atanda caleçon, ye azobima, amoni eloko olata ya te, alata yango, esala biso soni. Toyebisi ya caleçon balata yango mutu moko, caleçon balata yango mutu moko. Pourquoi kozwa caleçon moninga? Otialaki mpe bakenzo. Alalaka na yo te ya comprendre. Babenga shoni na bino, abima kotika eloko nanga, ediembela diembela boye te. Alati caleçon moninga, soki oyebisa yango kindoki to kindoki te. Azali na bacaleçon te, yango alati caleçon ya moninga. Après oyo aloba sikoyo na TV aswana bata bongo, kotiala biso niveau mona bango te. Nga kuna temps calculette avant moto abenga bino saleté. Botali no bendanga no bien, banda likolo ntina nse, obendi no bien, obendi mpe na elongi, batalaka mpe santé. Esolola. Batalaka. Osomona na eloko ya boye, osomona nango ata ya Akati oyo esola te. Soki lobi tosala émission elamba mosusu, mais est ce que batala na chaîne? Non, asala émission elamba combien de fois, comprendre? Bato baloba aye mo ayebi ntango abengaka. Soki atangi komba moto obengaka ye kaka moke, abengaka abengaka mare moko boye, Paola, Paola Shenga ebengelanga mwa, ayebi mamu na oloba. Paola Shenga ebengelanga mwasi na nga, ebengelanga, bondelela nga ye mpo so aboyi nga ana kini, bakoseka nga, bato bayebi zasi tobalana, bato ba nani na boye. So mwasi na vie azocompliquer nga na vie, na otika, nasali chemin na nga na ye mwa, ayaka babetela so so mwasi azocompliquer nga na boye. Vraiment, quartier mo bato bayeba ezalela mpona mwasi. Bosiko moto bosalita mwasi akabaka te bani. Akabaka te. Nga kuna futa ndako na ndenge na nga, naza banionga ndako e mwa akima nionga ndako jour place oyo ayibela caleçon na singa, place ayaka lala soki nionga ndako. Bongo siko moto abongo, donc toza na temps calcule te. Vraiment, donc toza temps calcule te. Mwasi Afifi aleki mwasi na yo banda lelo ti soki wapi. Mpi Afifi aa na temps te ya kopesa bino o naza place boye, na place boye. Bokende nango, bosala nango nini? Bokende nango, bosala nango nini? Vraiment, donc eya vraiment mpasi muna l'artiste. Makambo eza ebele lelo boye. Koffi Olomide victime, bakangi ye huit chanson, tozoyeba te qu'est-ce qu'il a fait. Et puis lelo bainterpellé na justice, asali nini? Bon, nga mpe nayoki yango, babi par rapport ya bacensure, babiso censure. Ti akoma na justice. Tomona mpe ekweyelaka mpe nani, musicien na biso Robino Mondibu. Donc eza nango mamba censure, eza to bakangi ve to ndenge biso mwa oke basololi, bayoki, basali, banégocie. Donc eza yango wana, eza mama musique, bayebi nde bango nde bakorange yango. Donc bayeba mpe ka baartiste yana, bato bapesa valeur na mboka na biso mpe mwa ndambo libanda bayoka musique na bango. Eza motu mosusu, congolais mosusu ayebi te Congo, bayoki musique ya Koffi Olomide, ah, okoka baKoffi Olomide. Donc ezalaka nango, donc bapesaka bango kaka mwa ndambo mpe ya respect, esala bien. Bango mpe bazongisaka ata censure bango mpe bango nini mpe mwa ndambo ya respect. Donc tous les deux places, respect, respect esalaka kitoko. Totali video moko boye mpe boye, tomoni mpe mama Charlotte na Karine. Mama Charlotte aosenga, mama Charlotte aosenga, azokoaccompagne Karine mpona asenga bolimbisi mpe mama Sideji Mampata. Atoteli fille moko boye, totanga komona te, ye mpe abike non, lokola asili kofinga mama Mpata, nga mpe na ofinga esusu te. Bato bandime te ke non, Karine akosenga mpe mama Sideji Mampata pardon, mais lelo mpe ekokisami. Te, eza yango makambo. Omoni, Karine Mokonzi azalaka tie pe na motu nyonso. Karine Mokonzi aza chanteuse, azasala carrière na ye, eza mambo oyo ando osala, ando osala yango ye mwa ayebi mama ando osala. Omoni, moto oyo asengaka pardon, Nzambe ayokaka pardon, nde Nzambe epe alimbisaka. Donc nde eza boye, eza yango problème te. Karine Mokonzi na mama Sylvie Mapata na minso baza na paix, bakosola bango très kitoko. Karine Mokonzi na Werrason très kitoko, na Fally Ipupa, na JB Mpiana, na Héritier Watanabe. Ye aza na mposa atia paix na motu nyonso. Kala mingi te featuring na Sele yo. O comprendre? Oyo Mame Emilie abosani ayo alobaka Sele yo nga asoli. Sele aza na mposa osoli so ata mokolo moko te. Sele yo pa calculateur te. Yango bato mosusu nde ba erreur tozosala na ba émission. Sele yo cela sera ça succès. Est-ce que Mame Emilie wana mako pusa pembeni ya Sele yo? Lupango Sele yo asomba musique. Est-ce que yo mosala oyo journaliste esosomba lupango? Ata na TV akini olekaka nao te. Mais basili na yo nde otiaka soka songo ekomi milayi okoma kofingaka no bato. Ba manette na minene olataka so omoni yango ekomi ba tete ya ba juster oyo koloba no bato. Donc boko mpe ex moto oyo asakana sakana na ye trop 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 trop, afingi mpe ye. Ye eza ndenge na ye. So moto nyonso ayebi, moto nyonso eza kaka nini oloba misala oka Sele akoma mokala Karine. Est ce que obeli liboma? Obeli liboma, o comprendre? Donc ye to comprendre ye. So bato baleki na vie esala mo moto mosusu na vie omonaka makambo neti bato mosusu bamikangela mpe makambo bango moko. Tala lelo Karine Mokonzi azali libre na makambo nyonso, partout nyonso akokota, partout nyonso azali, partout nyonso esala bango soki osoni. Yebaki mpe na mbongo akoteka bachaîne ne pake poto. Bachaînette mosusu tomona bato balati na kingo, keba, oyebi te. Totikala so otanga bakoma bachaînette on voit chaînette mosusu moto alati boyebi te, oyo ekoteli boyebi te, place ebimeli mpe toyebi te. Donc toza na temps te ya kovanda mambo ya chaînette ya chaînette na ye ya ye. Aza biloko akoki koteka pake poto. Poto eza eloko te mpone parce que aza na mbongo, elle a son argent. Bakangi mpe te poto, mpe bakangi mutu te, bakangeli bango mpe mutu moko te poto. Donc toza na biso. Voilà, donc le temps que mon artiste ayamba vraiment appel bafani tout bolingaka biso, Jemima Ibe, le groupe de la presse congolaise, toloba kaka parce que dans ba réaction par rapport ya émission oyo ndeko na biso yebi na kosala, ça fait vraiment mal, ça fait vraiment très mal. Komona ke moto sukolo tie parfois osalemaka motu mpo ofinga no kaka autorité morale, mais sele mpe moko ndimi autorité morale. Oui, aza autorité morale na yo. Donc ye nde autorité morale na yo. Donc c'est vraiment plaisir po toclore na biso, tosasa émission. Mona l'artiste, s'il faut un dernier mot par rapport à cette émission. Bon, bato bele balanda biso, Afif akoti Paris, esali bien. Merci na message. Afif aza na kati ya Paris kitoko. Donc Afifi Paris nasi bino yo tembe ngai yango omoni bakomi nayebisa biso biso tembe après Pegi Tita Afifi zini tokefeza mpe ya zini te, ya zini toloba te, bamama baya basi toloba esulu te. Donc na bacharge Afifi na biso alingaka nini? Nzoto, tala nzoto, tala tai. Bokoyamba ye, bokoyamba oyo yaki surprise osali bino. Appel oyo omoni babengi nga oyo eza appel ya Fifi akoti Paris, yaki na kobomba toyesala bino, tokobomba na biso. Merci na Karine Mokonzi mpe ndenge akoyamba leki na ye, akoyamba mwana na ye, akoyamba. Merci ke makambo oyo tosalaka ekotaka. Merci na Afifi vraiment, bana membre nyonso Afifi na kati ya poto boyamba ye, bosoutenir ye. Na tinda numero na ye, na apesa numero ne mpa bato. Vraiment bosoutenir ye, ayaki mutu moko asoutenir biso, abundi na biso. Lelo mpe atiki mpe Jema Ebele mpe kala mingi te. Omona te moninga asepe na lipambolo ya moninga, mais eza baninga mosusu asepela lipambolo ya baninga te. Afifi vraiment, Nzambe abatela yo ndenge okoti kuna. Yoka baninga mosusu bandoloba akoti kuna, aza mokanda te, aza mokanda, aza mokanda te. Makoti bakoma nanu Afifi taka na bwaka Afifi kaka na bassin kaka. Afifi na biso alingaka nini? Nzoto, olasa ndenge asalaka, tala nzoto, tala tai, bassin eza te, zala kota bassin, tala nzoto, basango mpe lire eza te. Oyo nde emonaka Mame Emili, bassin ezalaka te. Tala edingala oyo nde emona Mame Emili te, bassin eza te. Tala nzoto, tala tai, tala tala tai, egate siko, bassin eza te. Merci ma bato basoutenir biso. Namoni Afifi abengama direct Paris, esali bien. Biso nde boye. Sikoyo yo moto nde olobake oyo boye Afifi wana na poto mpe eloko esalinga bien. Mwana mokie asali internet kofinga te, eloko pamba bato te, tata bato te. Naleli Afifi na poto. Afifi sa kofinga sa nini? Ake poto, Mame Mili moto, Mame Mili abe akoteka biloko. Asi Afifi ntango ake ateka, alobi mama oteka biloko. Afifi ntango moninga ndenge moto aleli, omoni nga mpe na kati na ngai émission apo eleli se esali moni tokatala biso émission kaka bo. Nayebi donc camarade na ngai, nakoki kose retenir te. Esanga jema nzela eza molai, makopa donc nzela eza molai. Nzambe asunga nakende kende. Donc esanga vraiment plaisir. Tu vas me manquer Afifi, okomanke nga makasi ma copine, tu vas vraiment me manquer. Nayebi ke tokosolola na WhatsApp, tokosolola vraiment. Ekosala mwa plaisir na fin tout bolingaka nga. Donc comprenez, hein? Donc ça a été, donc ezalaki kaka toosolo kaka na se se. Donc l'émotion na ntango moke, Nzambe asali ebele. Bakende banzela Baturquie wana, bakwea na bamai ya Baturquie mpo bakota Bagrèce. Mais afifi abeti yango, Angola abeti yango mpena, Braza, Point Noir, Point Noir, akoti ti lelo se retrouvé na Paris. Donc ma copine, j'ai pleuré de joie, j'ai pleuré de sentiments, j'ai pleuré de komona ke donc camarade nanga tovandaka, tolia poulet mayo, tokabola. Donc ça va me manquer. Parfois tout bolinganga, je vous aime beaucoup, on se retrouve prochainement. Merci na boss nanga JB Kumaluta. C'est pas respect, c'est pas poli de pleurer comme ça devant les gens, mais comprenez-moi, bino tout bolinganga pe linga moi mingi na moi fort. Donc on se retrouve prochainement, au revoir et à la prochaine. Osola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV ya bino. Sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, toza ensemble. Sida bilele na ndenge ya indusa, victoria certa, amen. Tiki cha.